Nga mai mucholi. Nga mucholi. Otoka mai, mai wana bamelaka. Vraiment. Oh. Wana yoki tokomi moto oyo yoka malili. Oyo eza ndire courant ekei na miniti. Eza ndire courant ekei. Ah, mai biso ya bien nde yango. Obendanga. Nakanzi komolemba. Nataka na mati okombo 10. Naza nanu. Voilà, tokomi yango oyo. Parka totyaki. Bino ozomona te likolo wana. Koko eloko ye esilaki. Kolo eloko deja ye esili. Eza eloko ya pasi. Kolo eloko aye deja esilaki. Soki akosala akotika. Kolo eloko aye. Ah, tout droit po pano esalaki kolala po totia ata nsima te. Mais toza topike totiki. Ah, toza na tout droit boye. Bambila palmi oyo. Safu mpe eza wana nde tokota tokota. Safu mpe eza wana basafu mibale. Ekaboli bamama bazongi boye. Boye voisin yokosi afanda na songololo mabele ngami atalaka yango matembe bamama baza boye bakati boye ti suka combien de mètres boye eza pena mama na distance combien de mètres kasi na motu na kobosana mpo kokaini kokomande eza bien po toyaka tosala mosala obutu naye moko ingénieur Yango napesi yo nani wana esala calcul wana. Eza pena maseki te mpo eza kaka lelo te nde tokosala yango te. Eza eloko ntango boye na programme doyen ya kokabola bato faut oyeba déjà ke koto eza combien de mètres koto eke combien de mètres. Ntango bazo kobongisa panneau oyo tofongoli po perce ti na suka na likolo na limite. Tianga nayebi limite ya Tozwi likolo. su perce ya likolo ti na limite. Tokiti su ti na borne na borne oyo panneau ezali. Panneau eza liboso. Mai eza. Mai yango oyo nazoloba bango balobi bakabola bango mai oyo. C'est que soki okabola tokobeta yango boye ou bien tosala nini. Puisque soki toke boye, soki toke boye tokozwa boye. Ah, soki na mai ebongo na boye. Soki botie na boye moko moto azwa mai. Voilà. Moto ya likolo akozwa mai te. Moto akozwa mai eza moto ya se. Sikoyo moto ya se bango nyonso mpo bazwa mai fo ezala na ndambu ndambu. Fo ezala na katikati. Bofonga na machine to zela na tozwa tozwa idée kuna mai eza te. Mai eza te. Yoka te. Ah, yoka kasi. Tozwa tofonga soki boza na machine, tofonga machine tobenda na bo. Tokomona ti esika pano wana ezali. Toyeba boye eza combien le mètre. Po ekabwana bien mpo na mai. Nayebi te na ede na soki nalobi mabe. Te oyo mabe te. Po awa mabele ya boye. Eke boye ezongi mwa ndambo. Po borne nini moko beton moko. Nzete wana ya beton moko onko ya lona ezali. Ingénieur ayebi yango. Nayebi nzete wana ya oyo batya sani. Oyo ya sani etikalaka. Ya sani etikala ya pauvre Bobi. Po atekaka ndambo. Bongo te ingénieur. Atekaka ndambo, ndambo etikala. Ya sani etikala na ndenge ya se. Bamama bazwi likolo, bamati bonene bamati mpo mabele. Yango wana napesaka yo, napesi yo nani wana lobi sala nano obimisa figure wana. Oyeba ba distance wana tout ça po voilà. Yo oyebisi nga okosala yango. Okosala yango. Po heure okokende bayebisaka mwasi te eleka na mbeto. Mwasi oyebisi oyo nazalaki na mbeto banda ntongo, banda midi, banda 0 heure. Ti heure oyo oza kosala nini? Nakesala fufu. Mais comment? Biso tokoli na mboka. Yomona. Mai yango yango sala nini? Tozwela yango boye. Mai oyo. Mai oyo. Sala nini boye? Mai oyo. Donc tozwaki banda awa toke ti awa awa toke awa awa mboka ti awa tozongi boye. Tozongi tokomi awa toke boye toye kosukisa awa. Coin oyo toza wapi yango? Coin oyo toza awa. Coin oyo toza awa yango oyo. Coin oyo toza awa il faut ezala awa. Yango oyo toke boye. Coin oyo oyo. Yango oyo. Yo po eza boye. Tomoni pano pano mama Rosette pe. Toto atikilanga zamba kuna okata nini? Ameka nde bafunga. Omeka pa na yo te. Wana osala exercice. Ah, ozala exercice. Wana lichette ya sika. Ya marque nini? Ramada. Ramada mpe ezalaka marque ya bien. Ah, ah ekenda sango kaka ke non. Tramotina nde. Yo moto osombaki yango te, hein? Ah, boki esomba bamarke ya banini? Fallait Tramotina vraiment oyo Tramotina oyo bamarke ya kala oyo esalamaka suti. Ah. Na ye na ye d'origine. Omona oyo awumeli. Ye aleki na poids. Oyo wana aleki na poids. Aza na tene ya made. Wana sikoyo eza bien, eza mpe poids. Edi, problème eza awa eza ke te sikoyo kaka awa ezali awa il faut tokende tout droit. Tokomi ke na coin tobeti su boye, donc il faut batravailler awa nzela ekangama. Mwa oleka eza te. Oyo mpe ezalaka nzela ya motuka oyo. Wewe donc esali mikolo eleki ebele bato baoya na bango te nde nzela ekangami boye. Papa doyen toujours présent. Non, biso olinga mosala toya na zamba oyo mpo totravaille, mais tokokoma banzinzi te mpo totravaille. Toza bato, il faut totravaille na nzela basali baperce mpo tokotimula libulu, tomoni tokundi borne. Toza banzinzi te, bafourmi te, toza bato. Boye na koleka ndenge nini na banzete? Sapato kutu na ye nango nalongoli, nakomi na lipapa, na defi lipapa. Pour retrouver le même terrain oyo olekaki? Oui, na retrouver le même terrain oyo nasalaki balimite mpe yango oyo. Vraiment naza na esengo na retrouver le même terrain. Eza problème moko très très bien, mais est-il que il fallait basala biso baperce. Soki basali perce ya limite wana ti awa, bakebo ya mai ti etoboli ngomba wana ebimi na mboka a mati wo oyo emati boye, nakoya kaka pan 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 pan, esili. Mais oyo tokobanda heure oyo, soki 14 heures oyo tokosilisa 23 heures, po soki eza, eza na baperce ba, ba tokosimbaka biki, toyebi distance boye eza boye mpo naza na badistance awa, nakotindela bango yango, nazotindela bango badistance wana. Mais sikoyo ezalaki eza combien d'hectares odivision yango mpona ya combien d'hectares par personne? Eza 11 hectares et demi. Bango balobaki 10. Bango basomba 10. Mais ngai namona eza 11, mais tokodivise yango na 10 mpo bango bamonaka eza 10. Oyo ekotikala ndambo ndambo tokobwakela bango. Mais eza lisumu te bongo? Te, nayebi te ndenge tokosala bacalcul ya bien bien, ndenge tosala bacalcul ya bien bien. Tokodivise yango 5 5 na 5 5 wana bimisi mikanda ya 5 wana, bimisi mikanda ya 5, donc azwi neti 3 dossiers wana, si mpe neti 3 dossiers ou bien 2 dossiers, 2 dossiers. Awa eza wapi? Awa toza na mboka Kimpolo, Kimpolo na côté ya village Mwamba. Donc soki tomati ngomba oyo, tobima ka village moko babengaka kombo Mwamba, eza na chefferie ya Kimpolo. Eza na chefferie ya Nyonso kaka na commune ya Nsele. Nyonso eza commune ya Nsele. Voilà. Oyo famille Mwamba. Balanda fantastique. So omoni bakomi fantastique boye, elakisi ke terrain eza ya fantastique, elakisi ke non, ozalaki osungamaki na fantastique, mais terrain ezali ya concession ya famille Mwamba. Donc tosepeli biloko tosalaki na bakolo terrain, tokuti yango, mais il y a pas moyen de travailler parce que ça fait déjà une année. Donc mbula ebeti makasi, banzela ekangami. Ah, nzela motuka elekaka, mais il y a même plus, il y a plus moyen de passer. Zamba oyo balimiti oyo, soki balonaka baeucalyptus, mbela mpe ekomi molai na ndenge ezali mpe banzete oyo. Olona esika bati bapano wana eucalyptus, olona eucalyptus, ekozala bien. Ezala bien ma. Comme eucalyptus balona te. Mais le toyaka ezalaki vraiment pour olia awa. Mais là, il n'y a plus moyen de passer. Balona yango hein? Na bakazi hein? Donc moyen ezali ya koleka te. Fantastique Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.